tebele na ba o balingaka Francis Kabalenda babi chaîne ya ka moko hein o chaîne na bino Balenda TV nde makamba babi Balenda TV officiel nde gaz na gaz sur état de droit bandi kokota mais nani potite to mo la pe vérité ngo ba couvrir le kuta ya tibozui mto ana pota ozui no kaka mabelo tsheli kola pota ba komona to komona to kufa libela ba komona to komona kasa mboka wana to futelaka 1 million 300 yo blaguer ba yeba peso na kata talaka po makambo ngo esilité makambo Vital Kamerhe esilité tozo continuer pe tozo kopaka to kenango tina suka Kamerhe tango déclarer ki boso ke na intelligent ay ba pe au sala pour l'intelligent mais le coup l'ambon on a une destinée peut-être on a 500 000 personnes pour l'ingani on a 200 000 sala na ngoboye yango ne tambola na ba malette donc bon allez te kotambola ba malette pour été pour la ba koyiba donc awa nde makambo ba continuer ko s'abonner on est chaîne na bino ba s'abonner kaka ba biso ebele pour la bino bo umela mbote na balandi ya chaîne na biso Balenda TV merci na confiance au pesanga Francis Kabalenda na chaîne na bino Balenda TV na ba émission na biso elengeye en tout cas merci beaucoup merci na nyonso merci na ba o aussi ba s'abonner en tout cas ba continuer ko s'abonner o eza chaîne na bino ba Balenda TV de gaz na gaz ba émission moko ya bien bolandaka ngo po émission mo pesa elengi makasi tobi to kolobelaka émission moko te do to ba émission nyonso ya musique ya donc tout mais na minute yo na plateau na biso nde bomona lelo lelo to kolobela makambo ya politique ndezo leka na Congo bino mo yebi Congo na biso nde makambo ezakaka na Congo donc to comprendre te moto ezo pelaka pour na jugement ya monsieur Vital Kamerhe to comprendre te makambo ezo kewa to yeba te monsieur Vital Kamerhe donc lelo yango na préféré na vanda su na ba oyanga ba ona vanda na bango ba invité na nga de ba ona zalaka na bango na vanda na bango to meka suko solola lisusu pour na makambo ngo to yeba makambo Congo zo ke ndenge to solola ngo lisusu po moto nde makambo Congo makambo ezo leka trop donc to comprendre te vraiment avant na présenter ba invité na ngai na opesa na merci na ba oyanga ba me vrai na pesi mbote pa babi boss yepena boss de boss ozo pesa leng na Belgique dali de la mona kolo lopango ba mbote belé siko zami en tout cas yayo yango na bosanité chombe yuba no lubangu o te muntu carinho de ti chombe yuba no lubangu yayo yango yo na bosanité na pesi mbote pa isaunga no na nefo boss mkonja chango ye wana yayo yango bon to komisiko na makambo ngo na présenter siko ba invité na ngai bonjour papa Bosco. Bonjour. Boni papa. Santé bien. Ba faire makambo c'est que bien. Merci beaucoup. Bonjour papa Boubé. Bonjour Francis Kabalenda la journaliste. Boni santé. Kitoko. Ba faire tout va bien. Na rythme pays ça va. Merci na sepeli. Vraiment to vandi bien mo yebi makambo to vandeli makambo Congo na biso. Congo donc makambo. Congo makambo Congo de gars. To comprendre te oleka na Congo to nde total qui procès à 100 jours pour na makambo ya ba maison préfabriquée. Yango to sengi na sengi vraiment boya to vanda lisusu. To meka suko solo su makambo ngo bien to yeba vraiment makambo Vital Kamerhe makambo nde zo kende donc bino mo moni ndeni. Bon. Merci pour la question. Makambo ndenge zo kende comme na suka. To landi ba épisode nyonso ya jugement ndenge zo leka. Na niveau to komeli procureur de la République a salobaki yango. Ba peine oyo on wazo ko risquer essayer bani déjà. Vous comprenez? To landaki pe défense na passer ça bon 2 heures du temps va s'exprimer. Va plaider. Ce qu'on a dit bien, va témoigner, je suis sur la maana. Au moins, là, non. Quand il y a accusé, donc Vital Kamerhe, na Jamal, va recouvrir, et alors, va couvrir le couteau, il y a un petit bozui, on a pota, aux unes, on a ma belle tchélico, la pota, au socoli dans le potete. Vous comprenez le lobby? Donc Vital Kamerhe, il est déjà coupable. Va prévenir, on va s'y réunir. Avocat de la République, Alexa Kiamo. Tout le monde a révélation sur mon coloana qui basomba ba hôtel na France. Ba hôtel o basomba na France wana. Ba hôtel nini? Ponga na kama ni ba hôtel o ezo kama musanga na ebika ke to balobela ka mambo ndako. Mais ya hôtel wana eza ba mambo. Yo quand tu as hôtel, eza ya sol parce que la vérifier na ba adresse tango yebani.
Puis en plus de cela, bah chagnon soit biloko sombagi et l'année samika en 2019. Mais c'est pas ça va un mois, mais c'est pas ça va quelques semaines. À l'année c'est biloko wana nyo surtout. Est-ce que ata yo moko mate ke mutu wana aza pena innocent ka ba kangise ka bongo ka po balinga kete? Non. Papa na ngapi yo moni ndeni pe na makambo ya Congo. Bon, na dossier à 100 jours, il y a une maison préfabriquée. On sentir grandeur ya justice à RDC ndenge comme okende. Liboso to la na RDC to vivre moi temps na kati ya mboka na biso to omona benda ke non. To la na batu mo baza ben touchable. Ata mabe salami ba couvrir. Mais la minute onde to zokende. To moni benda ke non, ben touchable ba komi kolongwa mutu ni oto akomi penda égal. Yango esengo mo epesi na ngai. Ya rozala mboka ezala bongo to tamboli to fana bamboka ato wana kati Angola omona ke non soki mbebe ezali ba oyeba te boyebo mais epa na biso alaki ya penchant epai moko boye bato baliaka na bango bazala bentouchable te mais lelo justice na mwaka temps oyo tomoni oyo mwa 3 4 5 séances oyo ya makambo nde makambo ebandi tomoni mpenza ke non mwa instauration état de droit ebandi kokota mais nani ekoti te toni tomona mpe vérité yango na procès auto koma nango penda. Mais nga siko bon, so totali bien. Nani avocat ya ministère public bazolo bake Vital Kamerhe a détourné mbongo. Hein? A détourné mbongo mais yemoko azolo bango ke biloko ba conteneur a biloko eza na ba port ya Matadi, Tanzanie tina lobito. Biloko eza a détourné mbongo na ndeni. Bon, aza ko échapper ko détourné mbongo na ndenge tomoni eza na ba combien na 100 jours ezaki na procès ka ateke ka banda ko Vital Kamerhe o asalaki soko tali détournement na Vital Kamerhe ezomona na ba action. Pourquoi Vital Kamerhe aza ko appuyer plus kaka epa ya Sami Jamal mais ba yana ba société msu ba Africa pe bazwaki ba marché ba chinois pe bazwaki ba marché ndenge nini ka oya Sami Jamal ndezo futama ba douane na présidence fallait pe to mona ke non loko afutelaki Sami Jamal alinga afutela pe banani sa Africa pe mbongo ba dédouanement na bango elinga obima pe na kati ya présidence eza agence à douane te oyo ko sa couvrir ba Sami banani nyoso te ye moko Vital Kamerhe alobi na biso bien ke tangu basalaki procès wana tangu basalaki programme wana l'air basilisaki la basali pour ba commission chaque ministère ezalaki na responsabilité nango présidence ezalaki na ministère ezalaki na charge ya banda kote alobaki alongoli yango epa ya ministre environnement apesi yango epa ya ministère ya habitat ya urbanisme ya habitat mais tango ba demande ya ba mbongo ya ba douane banini fallait kende na ministère tango ezosenga maka na présidence donc côté aza fautif yango wana Lobino ba mo pena ke ye pena za fautif. Na point moko ko nga la kisio. Mais soki pe to mona ke Safricas, alinga bimisa mabende, alinga bimisa boy. Nani, dispanani, déclarant ya nani, ya présidence akenda o déclarer pour na biloko wana ya Safricas, to ngato ndima ke non, ezalaki penda ya bango nyoso, soko zange loko ba okende kuna mendeni ka Sami Jamal, ya nani te. Mais yemo monsieur Jamal olobake ye aza moyibi te banda kosala musala kala na Congo musala Congo banda ko kala banda na ba ex président na biso asala na bango ayiba te akoyibaka lelo pe conteneur ba karo eza na Matadi na pora Matadi kangami wana ye abi attaquer prison osala musala na ye hein c'est gazana raison hein batika ya sala musala na ye. Bon Francisca na landi ndenge grand frère na Bosco a intervenir albilika mwa mutu ya mais oyo mbala mususu na yebite to lo bango na ndenge nini pour comprendre. Projet à 100 jours, ils allaient qui na ba rubrique belé. Tu as qui enseignement, tu as na maille, tu as na courant, y compris banda ko préfabriqué pour na ba soda, na ba policier. Mais projet Oyo Kamerhe a passé en priorité makasi. Kole ka ba projet nyonso wana, ezaka banda ko préfabriqué. Pourquoi pas eba que non? Ezali loko mo ba ke ba sombi ba eba monter. Vous comprenez? Bon, bah, son tu mouton. Bah, son tu mouton. Il y a une emprese en Moussou, bah, entreprise en fait, n'est pas en français. Bah, qui va s'Afrique, n'a pas chinois Moussou, bah, projet wana. Mais yo mo tout une question bien. Pour la unité, pour la bah, son tu mouton. Yo ce côté là, bah, embouteillage aux sala.
chantier moko ezalaki paralysé ezofonctionne te mais bazoprivilégie nini bandako préfabriqué lelo oyo il y a plus de 500 conteneurs ezala ba Dar es Salaam et pendant monsieur dans Lobito ozo comprendre mbongo nyonso bapesa Sami Djamali eti 57 millions ndenge toyebelaki na procès siko 57 millions y compris transport na kati tout on ozela ka no biloko ya na ngongo tozaki biloko ya ezokoma te sur 1500 maisons liboso asali commande asali ka 211 maisons ezali na combien mais nyonso ekangama pe na ba confinement bopesi bato musala bapesi musala pona confinement ndenge nini une année vraiment confinement ndenge nini ndeko na ngai makambo na kotaka mviki na 2019 mais na pe Istanbul tie koma Congo ekozwa un mois na nzela non soki biloko utaka Chine ezoko ekoma Afrique saka ba 45 jours bongo kana na Turquie tie koma isa rapide on se comprend donc délai ya réalisation bisala wana elekaki belé et de deux sur terrain rendement est médiocre. On comprend ce que c'est détourner ça. Bazui mbongo ba yoyo kay masolona te. Muyimi ba pese 1,2 million boy en espèces mbongo belé ndenge wana. Okene ko dédouanier ba comme makuna yo na no dédouanier mituka ya présidence. Est-ce que ba conteneur ezaki na matadi? Yo ndimi ke ba conteneur au plan ma maison préfabriquée na projet à chef de l'état ba retenir na matadi. Faisant la passer en priorité. Ba pesi mbongo wana ke coûter na matadi après azui mbongo wana ke na Dar es Salaam est-ce que ba salam salam ndenge wana to fana peut réfléchir toi bazo bataille nani Francisca mais kangami parce que bango balingaki nde kangama mbongo eseliami et comme on va suba de kese sumo na kesa l'état po ba kene ko de donner suba conteneur wana ya et na miso peuple comme nani président Zolia mbongo président aventurier en fait caméra a travaillé pona ko salsa président passer neti mutumabe OK abmanti muto lokuta o azo promettre azo réaliser te. Non, mais ça totali bien. Nan mais c'est vital quand même à côté à salika une année na musala na o dona kuta ko kisi pe une année te tolo ba. Mais Francisca ndako ba benga préfabriqué. S'il vous plaît. Une année na musala na été. Préfabriqué. Et c'est loko moko te ya ko sala ngo il faut 10 ans. Loba na opena. Kamera nde yozolo ba ko kisi une année c'est le cas qui a ko une année le 24 janvier 2020 au lelo plus toi na juin. Vraiment. Aza déjà na une année 5 mois. Mais écoute bande ko sala musala na musala bande ko monana. Mais notre ex-président, Aksali combien de temps na Mokondi? Plus de 10 ans. Mais il n'a rien fait pour 5 chantiers. Mais écoute, mais une année à Pamba. Ce dozon na ba ex-président. Eza marambosé les gars totala oyo procès tozana ngo mama eza ba excité. Tozana procès o tozana ngo. Au moniteur ngozolo bake sali erumeli boye sali nani azana na temps. Yango logo eboma pour contrat ya travail ezalaki te. Soki bazaki na contrat o eza normal nga préciser que ndaku contrat bandaku o sala chige autant de jours et ça autant de mois ba ko remettre. Loko contrat ezate yango moni ba makambo ezabu yo za sir soko tali ndenge ministère public ba lobaki na ba avocat république ba lobani. Na kati ya ba document tango ba uta ko vérifier Sami Djamali apesa société wana na Turquie sur 12 millions et 1500 d'euros à payer ça à 7 millions. Si autant yo zolo ba conteneur en ezali à ça 5 millions là pour ba conteneur ezali. Ba conteneur o yeza à 7 millions. O ya 7 millions ya payer ça qui. Tout n'est pas kangami na ndenga nini. Poni te ya ba Afrika c'est kangami ka ya yi. Ba lobi contrat za 57 millions. Tant on va payer so 57 millions à 2 mois cash. L'État est sous sa charge. Na ebité ce contrat ngo yango pe flou les omonana fala présenter contrat yango soki 57 pourtant tolandaki nani bitakwira lobi bien que na contrat na ya 26 millions na douane yalaki na kati mais mbongo ngo pe ngako pesa makashité dans 3 ans première tranche yaki 7 millions siko yo ba pesi yo du coup 57 millions mama 57 millions. Pendant bon la biso ba congolais 57 millions ozui yango atanda coûter soko zo expliquer nga banda ko salamaki yo boyebo siko ezomona na te ndaku to ba peso di ku ekozaka na site mo te Kinshasa bo ezaki 5 provinces to ngato mona ke non na sidi Kivu kuna basali ba Congo kutu ezako ta port po yo luka kutu ya sidi Kivu musika siko ba Congo eza na port ao
omoni ata ndako moko préfabriqué mamesage na bango c'était 57 millions cash eloko te mpona makambo ya nani ya Amida nde moko makambo ya Amida ya ndako oyo eza na poto wana Amida makambo ndako na ye wana eza mbongo na ye azwa pa didiki nwani pa baboso bimana bango yango atongela ndako ne eza mbongo ya politiki te batika ndako ne vanda bakomokota makambo ya dossier ndeti Jano Moïma Jano Moïma bi aza innocent akoka kuta ta koloba te ka ba avocat nde baoloba bomona ngo te ki aza innocent aza innocent na makambo nyonso oyebi kozwa employer ba terme moko des fois ezolekelanga kobenga mutu innocent. Qui est innocent? Ils ont montré ça les camouté bazo kosela ye ache maboko na patte. OK? Aza mutu oyo ayaki chargé na makambo import et export. Donc pona kosomba libanda to pona kosomba biloko ko dédouaner biloko ye kokota na ndenga mboka. Musala oyo ya salaka yango wana. Siko herba dekese mbongo ebele ndengo na 1 million quelques mille dollars. C'est belé. Ozu ba société minene lokala société ya l'été ba Roger Frem. Pour maman des douanements aux humains transporter sur Onatra. OK? Na ba administration sur port Izarawana. Biloko tout o ya présidence. Ils ont la priorité mo na monate. Et au futa nini? Attention ko futa, mais ko passer bon côté. Et pour la transaction bancaire ba kocha na compte ya GFM ba virer. Ba tia na compte Onatra ba virer. De réseau comme pouf maman va faire ba portant ba dédouaner ngo ekibimie ki. Pour ya misala ya 100 jours la priorité. Mais bon va attendre na mbongo na kati ya kesi. Pe balandeli batu bakoyo kuta Moïma na ba Congo ayagi na yeko de mituka ya présidence to ebito so mituka ya kamere soki ya nani to yebita ya bia présidence asala na ex président monsieur Joseph Kabila Jano Moïma asala plein na Congo mais ko tala ka ko lobeli na ye o mona ka ke muto vraiment aza innocent bon excusez ngai na kokolo baboye biso tout oza to yebike gouvernement Joseph Kabila eza gouvernement moko médiocre. Je pèse bien mes mots, yo posa conscient to yebi ke bato Kabila bano sama na ndenge na bango. Kuna na nga pire petit na nga ke ndé représenter nga sala besoin que ça boy. Mais est-ce que muto na expérience ya musala pendant 2001 til le 2019 a expérience ako sa msandenge wana. Ya sai musama be. Muto zuba talaka 1 million de dollars ya. Eza mbongo ebele so ba chango atawa. Au moins peke no iko kipe espace ebele. Otambola ona ke. Ebo so ba bomaki. Obisoki me baboma ils ont pas risque mbongo ya l'été za mbongo ya kamera té. OK na Dar es Salaam. Dar es Salaam ti Lubumbashi na ba calcul nga eko koleka ba 1000 km té. Eza musika mingi té. Soki ba chaka onke pona avantage ekota po ba sala ba maison préfabriquée ya Monedito. Pour soki na ndenga pour matadi kozama musika pona transport. Peu importe bona bongo. Longo la 70 containers. Ti ekomana Lubumbashi. Vous comprenez? Ba remorque me yango yaki comme on a qui mangai comme compagnie wana azolo ba futeli conteneur moko $7,000. Biloko l'état pe futa ba conteneur. Conteneur ezali enveloppe ezali loko moko memara et loko po comme ça en sécurité. Et un petit carton o che marchandise na kati. Alors faut me mango pe comme à destination, OK? Mais siko transport ko longa Dar es Salaam ti Lubumbashi na conteneur mo $7,000. Boso utaki Chine c'est comme na Lubumbashi futa combien? Donc ça veut dire que à Matisse déjà facture, à ma casse il est qui mingi. $7,000 par conteneur c'est trop. Yango manini. Or, tout ce mbongo na kati to diamant to cuivre. Pour ba facturer en ndenge. Ba maison préfabriquée ba pièce. Ba pièce mo ya mire mo boya discartable, ba sala ba kotia na kati kuna eye. Vous comprenez? Donc c'est ego ko futa mbongo wana te. Déjà, il a kisi que par conteneur alia ki ba mivé belé. Et comme la détournement. Vous comprenez? Est-ce que la session va prévoir un document qui yango na futa ki boye empresa na signé $7,000 par conteneur to moni ni document moko ya bordero ezate. Et comme na Lubumbashi SNCC et même yango comme ça na Monedito ezaka na nususu compagnie ya l'état pour la public. Est-ce que bilo ka présidence et ko futa su mbongo en espace pour ya gaspillation 900 et quelques mille dollars boye ne alobaki. Wana Jano kano landela mambo. Wana makamwa Jano. Pour mona ka bango nyonso wana donc Kamere, Jano, Jamal, Ousmane, batu wana nyonso ne na contrôle. Ya makambo ya projet 100 jours mais mingi ma maison préfabriquée. Bango tout bano sala makambo na ordre ya Kamere. Mbongo so ebima faut Kamere pesa ordre. Soka boye ko bimate. Payem ta so sala ngo boye zong sa boye sala boye. C'est lui la tête du serpent. Ba facture tout ce Kamere dans le sala boye pour peut-être so que indi pour prévezalate.
yo bisangelo ko sali virement na banque tika na ba relevé bancaire ezalaka mais siko mutu azoki mbongo en espèce 1 million quelques mille dollars atamba na mutuka esika futaki yo koyeba soka falsifier ba document wana ka komi na ndenge na ya beti karimu yo koyeba tala niveau basaka na mbongo pays est-ce que mutu ndenge na okele mao soki batike soit continuer ko sala ba koyiba combien soki ya 57 millions baza capable de sala dégâts bon 1 milliard ba 2 milliards basala nayebi te me makambo eza politique ka ndeye moko alobaki tongo makambo eza politique po kasi nyonso ya politique par définition politique ani ali pouvoir ya ko changer makambo et le président lobi que non projet à 100 jours c'est politique après ça ba to export tala ba congolais tout comment to kufa libera ba congolais to comment sa mboka wana to futela yo yebi to kona mboka wana place ba futela yo soki wana lupango te bo futela ndako bo futela courant bo futela mai kolia faut papa na maman baluka siko to ba congolais na nini na poto to mona ba ningo mona que non chaque fin du mois ba pesa ba na mbongo ba futaka bango est-ce que na kongo somona maman ndengo wana mangwana tika siko bisanga siko bato bazoyi ba mbongo ya biso to na posa que non lelo so banzele bongi quelque part na otama quelque chose nanga na kena bandu na sali tama commerce na quelque chose na technique na juma moyen à vivre ba mbongo ko sa banzele wana bango bazoli yango alors so ba bengi si bango na tribunal ba sambisa bango bakata bango beta boloko ale boyo bisanga kaza innocent ah mais na ebita voilà le bon pour na makambo nezolika na Kongo le bon pour makambo lo baneti ya Jano wana mama eza pasi Jano obenga innocent na nini Jano akoza innocent ayebi o baza ko sala au monde la premier jour ya procès caméra batuni Jano alobi ayebi ete awangana kai awangana ki aseka ayebi ete na kati ya administration na yebi kaka balobi na nga boye kombo mais so otali Jano même province na caméra ti azobeta to la kota na 2001 ko banda tanga waninga kasi tanga wana caméra zaki direct na Kabila na Joseph ogoye bateta nsuke yem ta pistonnaire achai wana bata province na bango asali shwa wana ya kozwa pe mbongo aozwa mbongo apesi mama biso fandaka na bamboko Angola toyebi déplacement ya ba trail na biso nde to benga kuna ba camion ba remorque wana bato yebi ndenge bazwaka ba trail na biso biso Angola to benga trail kuna na Congo eza ba remorque c'est que Jano za Rwandais oh pama eza soko tali bato ba défendre yo soko yeba ke mutu ana zani te opesa confiance neni soko tali likambuna ya kuna na oba bimisa 1,300,000 mbongo ebimi na banki na Kisasa comptable ya présidence azui ake kotika abengi kamera ali kende kotika ngo benga mutubu mutu ana agende kotika pa ya jianani na kati ya epa ya John Tumba INC donc na présidence ngo muto jenani kameri alinga pesa peka bato ana fuba zaka na obedience politique na ya MLC apesi John Tumba na tala 1,300,000 yo blague ba yeba peso na kata ya soki hotel soki na wapi wana na ba pesa ina na kata hotel mongo na nyonso kasi nani oyo nani comptable ya présidence agenda otikela John Tumba o aza lelo ministre bo bel vieza John Tumba aza ministre ya enseignement professionnel agenda otikela na kati ya bel vie wana est-ce que yoza si makambo zoloba OK na otikela mama tolandi procès ngo yoza ki akolala to tolanda procès biso nyonso bacheli ya ba facilité biso pe ku bachacha ngo na RTNC babomi pe mpiaka RTNC asali mpiaka po eza pe chaîne na biso mboka asali mpiaka te ebandi 9h22 totala onde to ya kotala baba totala match ya Barça ona kuto ezaki elengi bofandi biso totiki misala tofandi penda journée totala eloko ba okosa biso place wana te ezomonana complicité na bango soki alingaki bakanga ye na saki kombo boye kamere ntango adeklaraki liboso ke naza intelligent ayeba pe aosala vol intelligent so otali na procès wana eza na société moko te bapesa bango mbongo cash kaka Sami Jamal ntango naopesa cash koto bamisu naopesa te na intérêt yo olobi makambo ya ndako soki ndako ye mo kamera alobi ndako aliboso oyo ozokumisa ozolobako soki aya basombela ye na kinwani ezalaki ndako aliboso soki otali ndako asombi bandako wana kaka na 2019 avant wana azalaki na bandako wana te
so olandi nde procès ezalaki ministère public abiki bandako wana azwi yango de 2019 ti na 2020 donc bandako wana nyonso to eza mbongo oyo ayibaki po biso oyebi mosala ya leta so leta apesi yo mosala apesaka motu mbongo kashi te apesaka 30 bien 40%. Mais Camere le gars bien un intérêt place on a oiseau qui mbala moko cash apesi. Ya on to singa la kisana contrat tant on pesi mutu cash. Ba koma susu ko fute la re susu bani. Donc ala kisana contrat qui moiba Camere yeba na place wana vol intelligent na ende ba ba ki ko yeba na tkonde place wana. Mais ce total bien non, hein? Makambo amida Vital Kambabi ke Vital Camere asombeli amida banda kwa somba banda pona si chantier oya Gombe wana. Na bande batanga ba kombo bana mkombo ya mwana Vital Camere za na kati te soki ke ye asombelaki amida ndako wana est-ce que ata kombo mwana kozanga na kati wana yozanga te me ndako wana eza minda po ye moko pe aza affaire donc mbongo ne ba faire yango asombela ndako wana mama tolandi procès bien so tali bien ministère public alobi na 2018 avant tant pour élection ici le temps va proclamer c'est du président Camere nani amida yaki na $28,000 siko bandako wana eza ba valeur ba 4,500,000 na ebite soki azalaka na 28,000 wana abomba bor moko so ba diamant yiba ya kinwani so ibanda na temps oyo bakabwana kinwani ndesa somba azela kabnana koma place wana eza ba mbongo Camere sala ki ata chete Camere amayele koleka Camere amayele koleka yango mona ki asali ke non abimana isolé mama so tangi ba mapangu lopango Camere sombi na temps o ba bieza na ntele batangele lopango Gombe te asombi planète sonore na lingwala asombi o soki la samba mapango akasavubu balobi azotonga kaka na temps o basala na campagne ya pasi donc Camere azane muyibi ba okosela ete soko tali mama so to bandika netika na projet ka o ya ndaku wana so tali bitakwira lobaki asignaki contrat mama to chana 900 ndaku ezalaki na 26,000 dollars 26 millions de dollars ndeni yoyo ko bakisa 600 ndaku esala na 30,000 31 millions omateke moyibe bandaki na wana so che 600 900 ndaku 26 millions 600 ndaku 31 millions mama ki moyibe yango wana to go beta biso ba calcul te to kota pete ndenge ministère public aloba bien que avocat ministère public abike ata anja kwei beaucoup d'évolution bongo te papa to tuna nano est-ce que mutu akoyi ko tambola na frontière na ba plus de 1,500,000 na boko bon yo moko lobi déjà ngo mituni question mbongo wana eza ba mbongo oyo ekotambola na maboko ya individu simple bongo te d'abord na ba frontière neti ba aéroport ba port ezali limité na ba somme moko o mutako sa na ba déplacement 10,000 à 15,000 dollars kobima na mbongo neti ba 1,150,000 lobi wana eza d'abord concernant nani mbongo wana lobi po eza permité na tuni bongo po Jano Moyima longoli mbongo wana banda kinti na Dar es Salaam bon eza na normal te l'accident ke non moi mafia eza na kati po muta memelaki mbongo wana ezali John Tumba peso tali bien mutu peka ya parti ya Camere aki ministre je crois ya finance si j'ai une bonne mémoire ya finance je crois ya finance parce que nani a décaissé mbongo comptabiliste ou asimi mamio sa comptabilité ya présidence akende qui a décaissé mbongo et pas gouverneur à banque ba téléphoner il fallait qu'à remettre mbongo on n'est pas John Tumba habité n'a pas remettre mbongo te sa instruction ya chef na biso chef na bango na Camere sinon remettre yango azumbongo wana nyoso apesi yende so yaki destiné ko mbongo wana ti agene ko rejoindre Jano Moyima ayaki na Matadi. Bon, quand on a mbongo ebele bongo eza normalité et surtout que mbongo ngo eza pe ya l'état. Il y a mbongo ebimi destiné pour na ko sala makambo o eza très précis. Ba transférence ya banque o ba sala wana bango ba ko sala ngote. Mais ngande na ko tuna question na parce que ozolo ba bongo et l'accident que non bato ba sali magui po ce qui est vraiment réel que mbongo wana no senga 1,500,000 ou bien 1,150,000 dollars
à partir de la banque a un système à reconnecter banque mususu après si on fichier qui est étamble na boka batunde ngwana po yeki na risque belé ko tapena ba bandi mo balanda ke itinéraire na ba bomi ba botoli mbongo wana l'été ngé perdre mbongo belé mais le kola mbongo na ki destiné peut-être longola mamsu 500 000 pesa mutu kingani longola mamsu 200 000 sala na ngoboy yango ne tambola na ba maleti donc mbongo l'été ko tambola ba maleti boité po ba ko yiba on se comprendre ba ko yiba ya omoni ka mère tozo insister à utiliser bateau yé a déjouer donc à utiliser bateau à déjouer bango yé azopesaka ba ordre par téléphone mais ba signature eza na ba papier ya bato mususu potana mutu ino zo mbongo na banque centrale eza yete comptable ya présidence yé mutu signé na ordre na par téléphone a manipuler ya ki azwi mbongo abipesa na jano nani et pas John Tumba pas kamati mbongo wana kende memela jano muima na mata aka memeli jano muima osomata ke par téléphone ya osala nyoso tout yango zo baza innocent parce que ba preuve les até mais ba preuve ezali na ba manipulation sali yo yemo abengi na chaîne de dépenses et c'est ça bima mtakala ya moi nga makambo na omona eza politique so totali bien makambo eza politique bayebi ke après bané moi 3 ans soki leki bako akobima pe président batalaki soki totiki ye akobima président yango ni bakomo finaye basani bakosela ke makambo ayibi bambongo est-ce que ya solo vraiment bambongo wana nyoso mtazu yango mais oui na otcholo bana yo tout de suite là kobosana kanoki te nani Francis Kabalenda mutu azalaki chargé ya projet wana ya 150 ya 100 jours pardon ya présidence ya république elaki monsieur Vital Kamerhe kanyingi Vital OK mobile ya mida chature c'était lui la tête du serpent nazo bandela kolobelo ko wana sans yé muta ko bouger ko zalate parce que ceux qui gouvernement oyo bimi oyo zokota ba projet salara continuité OK parce que tout le monde qui y a projet habita Kwira et passé na président Tshisekedi mais ba ministre nyonso bazaki liboso ba koma ka paralyser ba ko sa eloko moko te parce que bino bozo sala sorti ba minga bazokota pays était maintenant ni paralysé et de deux mbongo à réserve ouais bon à réserve ya caisse à l'état ba bloquer yango pona ko ba ndeni ko tala dépenses ezaki ndenge ni biso continuer na wapi côté ntozana nyongo côté ni vado devoir biso mbongo pour ça moi remise de plus de comptabilité wana ka mere na minute wana ndesika ya kota kisiko c'était lui le chef so ka pesi ordre donc ils appelaient Tshisekedi mtalobi ba ko kitsa mbongo na ba caisse à l'état ba pesi na maboko asena walinaki ya on a espace ya 100 jours wana talandenga sali ba manœuvre mais so ko to na kati te so tali bien que yem to penza ba paralyser ki ba ministre wana mais oui bitakwira loba yango nani kangudi alobi yango abike tango ya pesa ki ordre wana bango bazaki suna nini te donc mbongo ava bimana kesa l'état na banque fu accord na ye ya Kamerhe ti a pousser soki azaki na cop wana te neni dossier ka ya Jamal abengi na gouverneur a expliqué et tolandi posé biso nyonso abimbongo ko bima na boye te fo bima na modalité boye ya lobi eza urgent gouverneur a ebisi ke o boye te to na réserve ya 3 semaines abi zuaka na réserve ya 3 semaines risque makas donc ayebaki yango moni makambo to komi ti lelo pe to olela ko dollar et mati maintenant mo puiser déjà réserve échange Siko bana ba kozwa ba opérateur économique ba ozambongo ba recourir pas ba kambise tangu to recourir pas kambisa osani oluka matia topo azwa monta oyaza posa kende kosombela biloko basi nyonso ya caméra muyibi tolongwa makambo lingolo bakeo pona accord à 3 et après 3 ans au 2023 ne ba yokana na Nairobi akoma président te ba pesa ki nyonso le président Tshisekedi a pesa ki confiance siko ndenge nini eza na place moko alobaki ke ndenge bozo sambisanga eza lokwa bo sambisa président de la république aza ko luka ko benda dra côté na ye so ba pesio confiance ba pesio nini eza te ke président zangwana te ke a contrôler ka koti boy te ye moko ayebi makambo osala asala ki kutu osala te o asala ki caméra za mutu moko azoloba ka za intelligence na yango ajouaki ki tant so lobi kutu nde frère azoloba awa alobi bien ke mbongo ekotambola boye te kame bake ko dedouane biloko na ba Congo neza na Congo mais ndeni mutu abima na mbongo OGFREM ezaka ya Congo taxa kendo futa ya OCC ya OGFREM ya nini ya ONATRA ya nini nyonso za ba société neza na Congo to rappelle na guichet unique na Congo point de salamaika ba transaction bancaire te ka akeka na ba papier
abandi musala na lelo te aza dispatchant akala akoka okende yango kaka na bapapier baresi aki apesi mais ntango abimi na mbongo ndenge frère alobi abimaki na mbongo wana ekomaki kuna te mbongo etikalaki yakendaki nde na makambo mosusu basi baexoneraki abimaki na mbongo akendaki na makambo mosusu asalaki yango wana omoni azwi bachance akosomba bandako asombi kamera akomaki na retard mpe na suka lango alobiki makambo eza politique. Bon, oui, eza politique nde na utakosoka na ebandeli eza politique nyonso ezosalema eza politique mais tozalaka na politique ya bien na politique ya mabe oyo asali ya politique ya mabe mama na kati te mpo kamere atambolaki na likambo ya état de droit campagne na bango basaleli yango na état de droit mais ntango yo na état de droit yo moko okoti lobongo na kati ya saki bakolobela yango su politique ndeni fala atambola malamu seke président aza complice na makambo oyo. Bon, Francis Kabalenda président kozala na complicité na makambo kaka soki azwa appuyer justice po eloko etombolaka mboka loka justice eza te yebisanga soki neti makambo babandi nango boye ekiti mbala mosusu ti na baentreprise parce que bozomona kaka Vital Kamerhe mais eza bato bazonyokwama na baentreprise na badepute mpe baza corrompi mpo wana mamsubu komosusu tolobela yango oyo ezaka mwa parenthèse afungoli na baentreprise ya baindien balibanais banani bato bafutamaka mabe ozo comprendre ba $3 par jour ba kopesa damas te transporter nyonso na kata $3 mozo sala mbongo ebele bango ba koma na balar mais libanais ma oti liban ye za simple surveillant ba pesa chaque semaine au moins moi ma primo beka ya weekend $50 mais congolais za $3 par jour est-ce que soka député mo ni akena déjà na parlement alobela likambo na injustice na kati wana personne pona nini soka beti turkuna ba katele mwa kanyaka ekoki pona ye akena parlement a appuyer nega partir na pouvoir ba pesa salaire na ilobele le côté. Donc, justice est qui na dimension tout. Hein? Il y a vie en bas, même la musique, na sport, et comme pour sport, il y a ballet, na basket, bah judo ça, bah boxe ça, bah pour nous va comme belé poids. Pour côté moi va zone négliger bango, côté moi va privilégier bango. Quand bah jouer on t'attend va parler, mais moi pas seulement boxeur, là bas, neti champion Makabu a évolué en Afrique du Sud. Il y a une parenthèse à Fongoli. Donc justice ndé, ce qui est côté partout na moka wana, au moment bien que pays na biso est secoué. Même na salaire ba soda. Yo soma nana bi me rappelle bosobi non il faut tomber ça payer salaire personne attend député mon côté donc justice exacté mais ce total bien na makambo mais c'est Vital Kamerhe lobaki ke tangu ya kotaki amatisa pe ba salaire ya ba ministre amatisa kita matisaka l'air azaka ko sala na gouvernement ya président Joseph Kabila amatisa ba nani ba député pe bango bazaki ba majoritaire. Vous comprenez? L'air yo matisi 3 fois salaire ya ba député et yo qui président. Pour intérêt na bango? Amatia combien de fois ya ba fonctionnaire? Ah, et bon amatia combien de fois ba fonctionnaire? Amatia ki ka ya ba député combien de fois ba wana matisa kata? Na po ensemble ndem to kataka tang bango ba pouvoir budgétaire. Neni na sala ika pon ensemble fallait pe ba voter loi pe na ba député ba huissier ba nani ba fonctionnaire ba hiérarchie mobile sala pon intérêt na pona bango donc au président sala pon nga côté wana na appuyer président aza na raison ya ko tia état de droit ezonga parce que ça état de droit et le koité. Merci beaucoup, merci vraiment na yebi ke Thierry Ndombele Olandi biso vraiment na émission na biso banda ni bendeti na suka. To komi na suka émission na biso, to presque na suka émission na biso to silisa, to za na posa ya conseil. Hein? Mboka na biso conseil nini boko pesa pona ba konzi ya mboka na biso. Merci pour la question, ça linga bien, ba que soit bonne linga foi lo ba mama mingi. Na longo pene quotidien on na mesana pour na respect. Ba konzi ya mboka faut bazwana nous conscience. Conscience ya liboso ezan amour ya patrie. Parce que toi na mboka mususu te à part RDC Congo. Ata lelo bomo soma nationalité na ba poto na ba nini mais soki bokomi mi bange ba paka. On va réfléchir que ba kundanga na mboka na biso. Mais na mboka na biso on to sala nini ya malonga. Bozozo la corruption bo passer en priorité. Tala ba tous les hommes politiques au baleka avant biso bazo ba millions ba sala ba rien. Ba tika biso ni na ba entreprise moge génération future ko dembela pe simana ebi ke la rien. Toi toujours ba chômeur rebelle, ba voyou rebelle. Donc bazo de bisoté conseil na bino bo réfléchir ça na mokito omela mingi te mais bino bolinga bonduka bo bakisaka mais bon pour combien de temps o sala na mbongo ngonini mboka na yo est-ce que évoluer na nini grâce na yo lelo totanga komba Patrice Emery Lumumba j'insiste
parce que ayebaka eloko azosala asalaka nyonso ke po lelo Congo ekoma indépendant akoma lelo icône na bapays mosusu basinspiraka na Lumumba mpona patrioté yaki nango apesa vie na ye mpona mboka na ye etikala indépendant mino na parlement député nini mpena asa telema loba motion malonga ya makambo na topesa exemple ekala mingi tawa rien na enseignement batio ministre enseignement ndenge moko tozotanga me bana na kota suka baosisa te donc bozonga nanu batu toyebaka ke toyaka na mokili mpona mission soki lelo okomi place wana ya mpona mission sala nzela na yo tika exemple à suivre mpona génération future. Merci. Merci beaucoup Papa Boubé, merci vraiment. Nayebi ke komi eyokani vraiment. Merci na conseil na to côté pe papa na biso koto yo moi conseil mpona bakonzi na biso mboka. Ya conseil na nga pena na kopesa eloko liboso ezakaka nde tomoni oyo tosenga mboka babila justice élève la nation. Nde tomoni oyo ezala ya kokosa te justice oyo et continuer. Expliquez-moi muke kuna po tango justice eza o continuer mboka pe eza kotombwa na mutu to akozala tofanda na bamboka bapaya omona benake olobi na mutu babe eza crime aobanga corruption mais pas na biso babanga corruption te po corruption nesila na osenga président Tshisekedi alanda kaka likambo ya tie ya justice état de droit oyo alanda ba o ba oloba te ba mabunda o tokomi na république ya ba juge na sepele za république ya ba juge ke za la république ya intouchable po liboso ya lagi oyo boete moyo simba te mais république ya ba juge mututu a ozala na se justice ezala likolo nyonso ekende malamu président Tshisekedi tala ba promesse nyonso pesi peuple olobi bo mais ba promesse yango ezosuka nzela il faut l'entourage na yo otala pe oyo bozana bango na kati ya FCC na kashi wana souci ya peuple souci na yo tozomona oza na souci mais l'entourage ozana bango est-ce que bato ozana bango ya coalition ba ko permettre yo okende ou bien ba permettre peuple congolais baza déjà ba milibi souci na biso zouake oza congolais premier congolais na minute oyo to leli soto bandi kotala congolais tozako luka diriger mboka eza yo zala na défense à peuple congolais souci wana oza nango continuer kana souci wana po epesa peuple liboso lobai na biso ke oko créer ba millionnaire congolais mais na moni projet no à 100 jours au créer no nde ba Jamal donc na moni koto créer millionnaire congolais te po ani no zaki na bantouré moko ba caméra opesa inini créer suko ba millionnaire congolais ba jeune millionnaire congolais ba oya tango zo sala ke non ba partenariat ba nini ya ba jeune ozo ba opesa ba on ba crédit ba nini congolais ko mata souci ngwana to na ba millionnaire congolais te. Merci beaucoup vraiment merci na sepeli kozana bino ensemble ko solola toyebi ke bande ko biso tout ba konza biso pa mboka bayoki vraiment tongi to silisa moi bambote soki bato baza opesa tambote. Oui, merci Francisca. Na sepela po ndelo ba place on a bongo. Quand ça fait biso ke toye bani pena moi. Ouais. Yeah, merci à trop. Merci à trop na ba public nyonso balandaka biso na chaîne ya Balenda TV. Ndenge bolinga biso pe tolinga bino ndenge wana. Bana poto Schengen Mobimba, bana ya Amérique. Merci. Alinga rabino trop malgré ba confinement boza mais tu vas toujours ensemble bana ya Brésil bana ya Nigeria bana ya RDC bana ya Afrique du Sud bana ya Angola awa mboka na biso hein surtout bana ya Kasenda na moni Paulo Tudilu na moni Serge Tata Kibokolo na moni Retunda wana na moni ba Junior de Bandal ba Papi Maluku ba Lour Kadima en tout cas champion Boyika hein, maître Jean na kiti mutamba na moni ba Papi Flash ba Christian Poudanek boss na biso na moni staff Kasamoto na moni Boza Ebele DJ Shido en tout cas madame Nangai bisous à trop percé Kouchou nangina boselo comme maman ko asali décoration oyo makitoko o bozomona maman Hélène la diva Oumela yonde makambo merci. Ouais, merci beaucoup, merci vraiment. To côté papa na biso pe yo poza na batu na yo mabambote sala bien. Ya mbote mingi na peuple congolais nyonso. Peuple congolais
tozala ini na kati ya unité nde malamu peuple congolais unité nde malamu mbote mingi na opesa na bana nyonso ya quartier Mongala bana Mongala boyebi yango bien Mongala liboso o nyonso to tozala bango na Luanda bao baza na Europe o tout o bayebi Bosco na kati ya Mongala na commune ya Kinshasa bambote mingi na bosanité Riti Musene, Gédéon Musene, Abigail Musene, bambote bien. Merci na présence na bino vraiment, merci na ndenge bo respecter vraiment boyeti na plateau na biso to soyi na yebi ke ba téléspectateurs ba sepeli na présence na bino. Merci vraiment na yebi ke tozonga lisusu. Hein? Na robengisa bino pour ma solo eza ebele. Na robengisa bino tout donc oza na bino et sepeli singa trop et sepeli biso vraiment makasi. Merci beaucoup. Merci Francis Kabalena. Ah bon. To komi na suka ya émission na biso bino moko bolandi vraiment banda na bandeti na suka to sengi ka ba président na biso ya mboka bino moko boyoka ndenge peuple azolela ndenge ba peuple ya libanda mboka bazolela baza na souci ya mboka na biso ezonga kimia ezonga na mboka yana bato musu bazana posa bazonga mboka mais moye bazonga ezate baotala kaka mboka eza bien te milelo ezosila te pasi na pasi trop de problèmes mbutu na kati ya mboka esila vraiment conseil ngape na ngana bakisaka ya ngwana na sepeli vraiment nayebi ke tomona na lisusu tozonga lisusu vraiment kozala bino esali bien makasi merci beaucoup vraiment bana bolandi bino bolandi tina suka o eza chaîne na bino hein chaîne oyo nde osepelisa bino na isaki bino awa nde makambo émission elenge dega na dega donc émission moko gaz ta gaz bon napesa fo napesa merci na ba oya nga donc bino mo boyebi na bosanité Jonathan Gola Jonathan Gola l'homme éternel bambote belé donc merci na oignon sona ndenge ozo soutenir nga merci vraiment na pesi su mbote pa Myriam Yalou, fille moro bien, merci, Nandingo de soutenir, vraiment merci beaucoup. Na bosanité, Thierry Ndombele, nous namibi, Thierry Ndombele, nous namibi, bambote belé, donc balenda bosanité. Bon, oyanga ya kati, na bosanité caméraman, na papi tunda voluzolo, la main d'or. Nzamba musale za na maboko na e. Percy Ekoutou, donc ya nga ya kati ya pembeni, donc Percy Ekoutou, bambote belé, merci na confiance au pesanga, na bosanité de Chris papa na Christiana, ya yo yango yo. Esiko na za oyo, awa nde na zawa, donc plateau oyo kitoko ya elengi anga ye. Donc nala mama moko aza motema munene ya bolingo, donc asala keloko mo boye pona balenda TV. Tanenga zo sala ata beli o sala fort atelema abunda asala mo eloko mo boya bien pour asepelisa balenda TV o eza plateau na bino plateau elengi muta pesa ka posa na plateau eza mama Elena décorateur de ye pena sera bien décorer en tout cas aux a décidé mama Elena en tout cas ba mbote belé pe merci na o tout au sala pour na balenda TV merci vraiment donc umela ya trop na bosanité Diego Battery le grand Liboulou Diego Battery ya yo yango Bobo Hollywood yonde na kati ya cabinet masolonde ezalaka kuna yonde zo pesa elengi na chaîne ya balenda TV donc umela ba bisou belé ya eyokani nangi na bosana pourquoi nazanga kobaka Teresa Douete autrement dit métallique merci na nyonso, merci beaucoup. Bon, tomonani à la prochaine. Mbote belé na ba obalingaka Francis Kabalenda babi chaîne ya moko o chaîne na bino balenda TV nde makamba bi balenda TV officiel nde gaz na gaz. État de droit bandi kokota mais nani potite tonto mona pe vérité ngo ba couvrir le kuta ya ti bozui muto ana pota ozino kaka mabelo tsheli kuna pota ba komona to komona to kufa libela ba komona to komona kasa mboka wana to futela tala 1 million 300 yo blague ba ye ba peso na kata tala kapo makambo ngo esilité makambo vital camera esilité tozo continuer pe tozo kopaka to kenango tina suka
Camère ntango adéclaraki liboso ke naza intelligent ayebaki mpe aosala pole intelligent. Mais lokola mbongo naki destiné peut-être longola mamosu 500 000 pesa mongingani longola mamosu 200 000 esala nango boye yango nde etamboli na bamalete donc mbongo alete kotambola bamalete boye te po bakoyiba. Donc awa nde makambo bokontinue kosabone o nde chaîne na bino basabona kaka babiso ebele mpo na bino bowumela.